Cher ami internet, na pesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Fairmont HD ya Dembo Wemo, mwasi mandefu azalaka moko na pareil nde bomona voix eza bien te, bo comprendre kaka naza un peu malade, mais mosala esengaka kaka tobima, yango wana toza wana vraiment na plateau. Bozomona déjà naza nga moko te na plateau, naza na Cap Z, donc aza na Chifa Matete, ancien boxeur, ancien boxeur te parce que lelo akoma entraîneur awa na poto, azocontinue toujours koexercer mosala na ye, koencadre bajeune ndenge esengi awa na poto, na ndenge ke alingaka mosala na ye, yango wana azocontinue. Mais aza ancien champion na biso ya Congo, mpo oyebila ye ke soki baathlète bavoyage, misusu bachangeaka banationalité, misusu bakomana na bakobundela bamboka mosusu, vu la réalité ya RDC. Nayebi ke ça fait longtemps boyokaka ye, bomona ye, bao bayoka ye, bamona ye te. Donc lelo eza occasion ya koyoka ye vraiment, akobetela biso biographie na ye et pourquoi pas koyebisa biso masolo ya César Sinda Makela, notre athlète champion, champion du monde. Bon, champion du monde ya titre te, mais amema biso na champion du monde e na champion du monde oyo esalamaki na Espagne. Tokosola mpe na ye parce que d'ici là tozopréparé kosala jubilé na ye. Pourquoi pas Flairmont HD azala mpe le bienvenu na kati ya jubilé wana na niveau ya Kinshasa. Bambote na tout le monde oyo akolanda émission oyo vraiment. Sénateur Beke Bolamu eleki ebele, Peleta Mfumu Guy Masamba, directeur, tobosani yo te. Pourquoi pas Aruki Masamba da Silva, le millionnaire d'Angola. Donc voilà, na monopoliser parole te. Cap, bonne année. Bonne année, bonne année, ma sœur. Bonne santé? Santé, ça va, Dieu fait grâce. Oh, bato bakati ozalaka so te, osila, olimwa? Non, toza na biso kaka. Mais tu travailles dans le silence, quoi. Dans le silence. Ouais. Ben, silence wana, ça fait trop quand même, parce que oza image oyo ozaki okotravaille na okotravaille na silence, mais il faut komona oyo de temps en temps nde tomona bato mosusu. Effectivement, bon, toza kaka na cadre ya sport, hein, parce que banda tolongwa Kini, tokoti Luanda, Angola, et puis toye bamboka oyo. Bon, tozocontinue kaka kosala kaka art yango ya boxe, tellement eza ya makila. Bon, nasali formation ya entraîneur awa, donc naza instructeur fédéral et puis prévôt fédéral. Donc wana niveau ya fédération française? Wana niveau ya fédération française. Ok. On a des diplômes. Donc à part oyo tozwa na Kisasa et puis nazwa na Angola, donc ça fait quatre diplômes tozwa nango mpona honneur ya RDC. Ah ok. Alors, mpona kotrace mwa parcours na kobeta mwa lisolo na yo, oyebisa biso na de ton vrai nom, eza Cap Z to oza na? Non, kombo na nga Vita Makela. Vita Makela. Vita Makela Georges. Ah ok, bongo Z euta? Bon, Z eza na masa moko, moto apesa yanga kombo wana azalaki mpe kaka boxer kaka. Donc nazo rendre hommage masa na nga Pourpour. Ah ok. Ouais, donc Pourpour, tozalaki quartier moko na Nunga, biso na 15, bango bazalaki na numéro 7. Ah ok. Loka tozalaki kaka quartier moko. Bon, omoni kaka ndenge boza bana mike, bozosala bajeu ya bakoboy. Après ngai naza kolata masque abino, masa nga amoni yo foza kombo ya Zoro. Donc Z eutaka donc neti na Zoro. Ah ok, donc apesi yango par rapport à ya Zoro. Ah, par rapport à Zoro. Ah ok, osalaka taille nini? 1 mètre 80. Obanda mpe boxe na 1 mètre 80? Oh, bon, boxe na ba 1 mètre 70, 65. Ah ok, ozali na catégorie nini? Naki na léger, 60 kilos. Ti lelo? Lelo na, oh, non, na sinakola. Ti lelo, dans le sens que place oyo osukaki na, na bitumba? Na bitumba, non, na bitumba nasukaki na 62 kilos, super léger. Na bandaka na léger, bon, disons na bandaka na léger te, parce que ngai banda boxe na âge ya 5 ans. Donc na banda boxe na kati ya lupango na Nunga, nazomona grand frère azopesa entraînement na baboxer na ye, parce que vieux Sinda azalaki premier boxeur congolais oyo abimaka champion d'Afrique na 1968. Ah ouais. Donc ye moto apesaki honneur na RDC. Donc avant tozwa coupe ya Moseka, Coupe d'Afrique wa Moseka, donc ezalaki bango nde ba Voilà. Donc coupe ya Moseka na boxe, moto azwaka yango ezalaki vieux Sinda. Ah ok. Na même année kaka. Donc non, Moseka ajuka ezalaki na ba 74, hein? Ouais, 74. 74, mais championnat d'Afrique ya Zambie, eza vieux nde moto azwaki yango na 68. Na Zambie, na championnat d'Afrique, bazalaki 10, 11 boxeurs, 10 bazalaki éliminé. Ye kaka nde moto azwaki, ye moto aremportaki. Victoire. Epesaki sikoyo neti na classement africain, RDC ebimaki cinquième grâce à médaille ya vieux Sinda. Yango wana esalaki? Yango wana esalaki tokende Jeux olympique ya Mexico. Parce que ere wana ezalaki bapays oyo ekokende Jeux olympique neti na africain, faut bazala parmi ba les cinq premiers. Donc grâce à médaille ya vieux, yango wana sikoyo vieux azwaki opportunité apesa honneur na RDC, tokende pour la première fois Jeux olympique ya Mexico. Ok, merci beaucoup. Toya na masolo ya vieux nsima. Yo betela biso parcours na yo. Oyebisi biso obandaki boxe na age ya 5 ans, nde obanda otala, obandaki kotala grand frère na yo. Alors continuité nango ezalaki nini? En fait, ntango nazosala boxe na niveau ya ndako, soki na ye namoni bavieux baza kos'entraîner, nga mpe navandi naotaka ndenge baza kos'entraîner. Et par après, soki bango bakei, ngai na nsima natikali mpe koimiter bango. Ah ouais, le temps naza koimiter bango mbala moko, ntango babandi kosala sikoyo entraînement na foyer ya Matete, nde ngai sikoyo nazalaki neti porte bagage ya vieux Sinda. Soki na ntongo bake footing, neti badimanche na 5 heures bake footing, ngai na 6 heures nazwi saki ya vieux, naketi na foyer. Après nakovanda wana ti l'heure bango bakouta footing ba 8 heures. Ntango bakozonga footing, babandi so entraînement ti 10 heures, 11 heures. Ngai naotalaka entraînement ndenge nini bazosala. Et par après nde c'est là oyo nazwaki sikoyo goût ya kosala boxe. Ya kobanda. Sikoyo club nini ya liboso oyo intégraki? Boxe ya liboso na intégraki ezalaki boxe ya vieux, Waterloo Boxing Club. Wana ezalaki? Premier club na ngai nasalaki ya foyer ya Matete. Sikoyo na premier club na wana, bacollègue no bazalaki banani? Bon, nga premier collègue na ngai ezalaki Polydor Onema. Ah ok. Donc grand frère ya Jean-Paul Engambe. Oui. Donc ye nde azalaki premier nani, collègue na nga oyo tozalaki chaque fois koboxe na ye. Kosala ne sparring. Kosala ne basparring, po ere wana tozalaki nano ba tozalaki neti bajunior. Ah ok. Ouais, après biso nde ezalaki ba bavieux Clary, bavieux Onda Clay, et puis bavieux Bondi, bango nde bazalaki bavieux Nzogbo, bango nde bazalaki ba bamineur susu ya boxe club WBC. Alors na basélection, ezalaki club nini ememaki yo ntina sélection? Mpe kombo obundaki na nani oyo ememaki yo ntina basélection ya communal, ya provincial, ntina oyo ya Congo? Ezalaki kaka toujours club ya vieux Sinda. Donc yo tikala changer club te? Na change club te, ka Waterloo Boxing Club Lion ya vieux Sinda moto ememi nga ntina ba échelon national. Mais c'est vrai que vieux Sinda aye kovoyage na ba na 70. Ah, ntango vieux avoyage na 70, nazalaki obligé nakende kokɔta sikoyo na club ya élève ya vieux Sinda. Wana élève nini? Wana Modi Congo. Ah ok. Vieux Rada. Ah ok. Ouais, nake sikoyo kos'intégrer na club ya vieux Rada. Asali club na ye Mobomano na Maindom. Ah ok. Ouais. Sikoyo différence, est ce que ayambaki yo vraiment na motema to mwa eloko mwa ya ntima ndenge ezalaka kaka ke ye awuti na club ya adversaire na makasi? En tout cas, c'est une bonne question. Ouais. Ntango naye pa vieux Rada, loka vieux Rada déjà Modi Congo ayebaki nga déjà ntango nazalaki déjà mwana moke. Ntango amoni nga naye pa na ye, ezalaki mpo na ye ezalaki honneur. Abi ah, donc entraîneur na nga Sinda akei, mais leki na ye aye pa na nga. Ezalaki honneur? En tout cas, ezalaki honneur mpo na ye. Et mpona bacollègue na mosusu? Mpona bacollègue, ezalaki retrouvaille, parce que naye kuta basere wana, naye kuta bagari, naye kuta bavieux Mbruku et puis bafore, bakopa kopa wana, kopa auti judo, aye susu na boxe. Na boxe. Donc intégration ezalaki bien, mais par après naye kolonga susu pa vieux Rada, nake pa Mpai, Maindom 1 na Maindom 2. Donc ezalaki neti mobomano lisusu, donc molukano. Ntango nake pa Mpai, akuna molukano. Kuna pa Mpai esi molukano. Siko to toke pa Mpai, eye kosala ke vieux Rada asepelaki te ndenge nakendaki pa vieux Mpai. Après eye kosala ke, je crois, après ba quelques, disons, vieux Mpai, ntango nake pa vieux Mpai, vieux Mpai lisusu Eye kosala ke ake kotakoli, akomi soda. Oh. Ntango ake soda, akomi kotakoli, sikoyo nazalaki obligé toluka sikoyo club mosusu. Moi tozonga pa vieux Rada ya te, po na vieux Rada soki tobebanaki déjà. Eye kosala ke nazalaki na masa moko boye, Pesho. Alors Pesho aye kozwa biso, alobi nono entraîneur moko awuti Njili, aye awa na Matete, kombo na ye Cuivre Mafuta. Ah, okay. Asali boxing club Mangembo. Alors nani masa wana, nani masa wana aye kozwa Fore. Fore akesala test, test esimbi. Fore aye azwi nga, nakesala test, test esimbi. Nga mpe na ye nazwi teka, tokesala test. Teka mpe aye azwi vieux Peki. Na bokomisa wa club bana Matete. Donc tolongo susu wana, toke susu pa wana vieux modi nani wana, vieux Cuivre asali club na ye na Baumbu. Ah, okay. En face ya Athénée ya Baumbu. Ah, et ça, et c'est là où toye kozwa opportunité naye koboxe na pauvre Mobeti. Ah, okay. Donc toboxe entre club ya vieux Mafuta na club ya vieux Rada. Toye kosala combat na foyer ya Matete pour la première fois. Donc ezalaki combat moko, donc eningisaki Matete quoi. Alors combat na ya liboso oyo esalaki ke bana Matete babanga yo, baconfirme oke yo oza boxer, obetaka mpe likofi eswaka, ezalaki yo na nani? Na niveau ya Matete, bien, na niveau ya ville ya Kinshasa. Likofi ya liboso bandako na Matete, adversaire ya liboso oyo obunda na ye. Bon, nabuni na mwa bato ebele na Matete, bacollègue ebele. Na bi ya liboso oyo esalaki zeti mwa mikolo oyo zeti na top akangi Matete. Bon. Ah, moto akoleka te. Bon, na boxe na Forêt. Wana adversaire na liboso. Wana boxe yanga. Obeta yo, gagna ye. En tout cas nga bacombat tout nasala, nasalaka nili kaka moko na nani que je respecte beaucoup, masa nanga Gary. Le seul nini nasalaki yango wana. Mais baoni surtout nakutani na bango, c'était des bons boxeurs, hein. Baki boxeur moko très bien. Donc ndenge ya boxe ezali, donc faut d'abord ozalaka en forme, ozala bien préparé, et puis critère chance mpe susu oyo okoki kogagner. Mais tandis que adversaire na yo mpe aza mpe meilleur, aza un bon boxeur, un grand boxeur, mais résultat kaka sur le ring, yango moto ekontaka kaka. Namoni otangi bacombat na nyonso to wana, mais otangi combat ya yo na fils de Constant. Ah, combat fils de l'Écosse. Obanga olobela ngo boye nde. Non, ben combat fils de l'Écosse elekaka très bien. Nagagnaka ye au point. Oyo kolobaka ogagnaka au point, c'est-à-dire? C'est-à-dire tosala trois rounds, puis trois? Oui, tosala trois rounds, trois na 3 minutes. Ah bon? Et puis naye otya ye au tapis na deuxième round. Au tapis, c'est-à-dire? Akweyaki une fois. Donc deuxième round akweyimba mo un coup KO, c'est ça? Un coup KO, ouais. Oh, moto monene. Akwei, bongo après alambuki susu. Ye azalaki lourd, non? Ouais, mais topezaki kaka même catégorie, hein. Na monene na bopesa même catégorie? C'est c'est. Oh, ezalaka mpe? Bon. Po Kongo tolinga koyiba bapoids mingi. Monene ezalaka nango, poids monene ezalaka nango na nini, na misuni te. Ah, ok. Ezalaka na mikuwa, mais toyaki catégorie moko. Bon, basérie wana mpe, ndenge nalobaki, basérie wana tozosala bacombat, tozosala bacombat singulier ya trop quoi, po fils autaki nde na bale. Ah, ok, donc azalaki vraiment na poids likofi. Azalaki vraiment na esprit mpena, donc ya boxeur moi comme tel te, mais esprit ya okota quand même après, parce que aya kogagner presque tous les bagrand boxeur ebele ya Matete. Wana après défaite na yo? Avant défaite na nga. Avant to après défaite? Avant défaite. Ah, abandani kobeta bato, donc yo moto osukisaka ye. Justement, puis bavieux neti bavieux bapauvre Rada, Abeta bango. Bavieux Congo, bango nde baencourageaki nga, bayebi non, mais petit, tala kaka. Abetaka biso. Moto awuti na bale, aza kobeta boxeur boye, squad mosusu ezalaka mpa na yo, loba yo oza technicien. En tout cas faut kosala combat na ye po epesa quand même honneur quand même ya boxeur ya Matete. Après combat na ye kosalama na Méridien, mais une fois erataki po ebimisaki ma trouble entre baélève na nga na na ye. Na ya ye, ebimisi ma trouble. Après bareporte combat yango, kutu esalaka mwa scénario moko boye, esekisanga ngai. Awuti entraînement, nazongi ndako boye, nanunga wana boye. Mama azosanga abe, mais moto moko ozoleka awa na bato ebele, azosala publicité, abenge akobeta yo. Oh. Akobeta yo. Abi ata yaya na yo asalaka boxe, mais namoni moto akanjalaki ye ndenge wana te. Ah, ok. Abi komba wana kokende yango te. Wana mama abino. Eh, mama na sozo wana wana abi kokende komba na te mpo moto wana azokanyela yo. Ngai na osekanga bino, mama azosala publicité na ye. Après jour kombe elekaki, ntango nazongi ndako, mama alobi, eh, komba yango eleki ndenge nini? Ngai bino, eh, bayebisi babi mama non, eh, zeta gagné. Abi ah, tata wana azosala monoko ya pamba, obuli ye, obuli ye mpe nanga abi. Ah, ok. Voilà. Donc yo ozalaka na soutien ya mama? Ya famille mobima, surtout mama, ouais. Ah, ok. Ebongo siko komba na Depaulin? Depaulin, non, nga asala komba na Depaulin te. Depaulin asalaki na komba na élève na ngai. Ah, na élève na, donc seki azalaki mwana epa na yo? Te, Depaulin azalaki mwana. Ah, Depaulin ok. azalaki mwana, ouais. Depaulin awuti pa ya vieux Mokomboso. Ah, ok. Ouais, Depaulin nde abokisaki na Jean-Louis Kasakasa. Ah, ok. Ouais. Ebongo siko botika na relation nini na fils d'Écosse? Mpo namoni atikala na nini, akoma na sécurité ya waze quoi. Te, fils aza parmi ba meilleurs amis, hein. Ah, donc même la fois dernière natindelaka ye même équipement. Ah, ok. Pe parce que aza un bon entraîneur, entraînaka ba jeune, hein, boxe juvénile. Ah, ok. Donc tozala très bien, même si on a quelque chose, tokutanaka chaque fois, on est des frères, hein. Donc toza, non, on est très bien. Biso Normal. presque surtout na Matete, tozala na problème te. Ah, ok. Donc soki tobetani esili, so tobimi libanda na ring, donc toza bandeko. Ah, ok. Ouais. Ok. Ouais. Est-ce qu'à l'époque ezalaki ki voyoutisme, ezalaki na époque na bino? Po bino nde bozalaki début ya carrière ya bavoyou na Matete? Non, bato balobaka kaka ke Matete eza na bavoyou, non. Ya bavoyou, bato makasi. Matete, non. Lopango ezanga moto makasi na Matete eza te. Non, omoni Matete eza na zone moko sportif. Ok. Ouais, il y a zone moko sportif, il y a des bons sportifs na Matete. Sikoyo ezalaka mpona vie Sinda to ezalaka mpona nani? Betela biso na histoire ya sport wana nano, ezalaka na mpona nini? Bon, en fait koko ya bakoko na biso ya Matete ezali vieux Pono. Ah, ok. Ouais, vieux Pono ya Anunga, ye moto asali ke boxe ezwa mwa alire wana na Matete. Ezwa respect na valeur. Na valeur. Mais Ah, ok. koko mpenza ya tous les boxeurs ya Matete eza nde vieux Sinda. Vieux Sinda, po ye moto aya na victoire. Po ye moto aye na, d'abord aye na honneur ya Matete. Aye na première victoire ya championnat d'Afrique na Matete. Premier boxeur congolais ya ke Jeux professionnalisme na États-Unis. Eza ye, c'est vrai, na Jeux olympiques. Mais yo ozobeta Eza liso ye. la grand frère, bosiko yo oyela biso nini? Mpona mona ozodiembela, on dirait vieux bandu bandeka vieux Sinda, vieux Sinda. Hein? On dirait ozalaki Bon. victoire ya yaya ezolata kaka yo. Eh, c'est vrai. Ah, komba makela to ndeni. Tu peux avoir raison. Bon, omoni, ngai naloba ntango nalongwe epai ya Cuivre. Hein, coach yanga Cuivre que je respecte beaucoup, Mafuta. Donc boxeur ya liboso apesa victoire na club ya Cuivre eza nga. Ah, ok. Wana Ouais. ndenge ya Wana quartier. ndenge sikoyo ya Ya quartier. championnat de Kinshasa. Ah, ok, Na provincial. championnat provincial. Ok. Donc premier combat na nga nasalaka na parc de la Révolution. Ok. Ah, ba 75, 76. Nasala premier combat kuna, tokenda 4 boxeurs ya Cuivre. Mais nga nabimaka, nga napesaka première victoire par Cuivre. Ah, ok. Donc tobima, toyaki ngai, Forêt, Viepek, et puis nani, et puis Teka. Mais nga nazwaka victoire. Ntango nalongwe sikoyo pa Cuivre, nde sikoyo nazalaki na masa moko boye, Thierry Mukendi. Nde aye kosollicite nga mpo tokende ko créer club na Kisenso. Ah, ok. Donc premier club na nga ya Kisenso ezalaki nde Boxing Club Lyon. Ah, ok. Wana club na yo moko. Wana club ya nga moko. Ah, ok. Donc club wana efungoli sikoyo ba succursale ebele. Donc neti na Angola na 4 clubs. Kana même nom. Kana même nom. Chypre, naza so na boxer na nga moko kuna. Ah. Et pas ça là, mais je te dis. Champion. Mais je te dis. Champion. Je te dis, so na Oh. plus, non, en plus même na Tina comme entraîneur. Chypre. Tina Chypre, Boxing Club Lyon na Chypre. Sénateur Bego, Eza na Angola. Ah, mais je Tina te dis. Chypre. Donc pour vous dire que Boxing Club Lyon ya Matete, c'est le seul club ya Matete oyo tisikoyo eza toujours en vogue. Ah, ok. Alors, yebisa biso ba champion nini oyo oza na bango oyo bazosala pe honneur ya Club Lyon? Ben, Baina, premier boxeur na ngai, Beria, C'est un Magui champion de Kinshasa, puis champion du Congo. Et puis Didier Ninja. Wana saison oyo? To abima? Wana aza palmarès ya club. Ah, ok. Wana palmarès ya club. Ya bachampion oza na bachampion nga naza na bango. Ah, ok. Coco Petit abima champion du Zaïre, basérie wana. Et puis Jean-Louis Kasakasa abima mpe champion de Kinshasa. Et puis Apollinaire abima mpe champion de Kinshasa. Bon, pour le moment, en fait, baboxer baza ebele. Oyo azosala succès sikoyo ezali Makabu Bakole. Bon, to baka aza Bakole. Bakole, ah, okay. Bakole moto aza en vogue na niveau ya boxe congolais, na niveau ya international. Ah, ok. Oh. Alors soki olongi, oyebisa biso lelo ndenge nini, boni champion César Sinda? Alors toza na banouvelle na ye te. Boni santé na ye? Boni baévolution na ye? Suite na ye eza nini? César Sinda aza toujours en vie. Et puis aza nde na actualité susu te, parce que bato mingi baignoraka donc existence na ye. Existence na ye, et puis surtout bravoure oyo asala na boxe congolaise, parce que aza to baza légende de la boxe congolaise, aza monument ya boxe congolaise. Voilà. Alors, c'est dû à quoi, négligence wana? Bon, peut-être baautorité ya kala bamisaki mingi sur baqualité na ye te. Yango tozosenga donc na ministre ya sport, eza mpe déjà mwa lancement ya soutien tozosenga, parce que tozopropose tosala jubilé mpona honneur ya César Sinda, qui est parmi la légende ya boxe congolaise, parce que tozali premier légende ya boxe congolaise ezalaki Jean Chiguna. Donc à part Jean Chiguna, eza César Sinda, avec tout ce qu'il a fait pour la boxe congolaise, parce que moto amemi pour la première fois la République démocratique du Congo na Jeux olympiques il y a Mexico pour la première fois. Donc ce n'est pas à négliger. Donc ce sont des racines, quoi. Voilà. Alors, pourquoi na Matete ozalaka star na bango te, en fait? Nazalaka star na bango te? Te, ozalaka star na bango te. Donc star na bango ezalaka Mukadi Manda na Dide Ngitu. Mais Matete, bastar baza ebele. Non, azoloba yo, nabi yo. Ah, ngai? Ce que j'ai pu constater ere tosala barecherche ya, donc esalama kaka Mukadi Manda, on dirait yo ozali éloigné, écarté, ou bien toyebi te eloni esalama na Matete mpona batraite yo bongo. Mais bon, nga personnellement, naza formateur ya bastar. Nga aza formateur ya bastar. Donc soki ota bastar baMukadi Manda? Mukadi aleki, Mukadi mpe aleki mpa na nga. Boxer na yo? Mukadi azalaki boxer na nga avant akende pa ya Gari. Mukadi aleki epa na nga. Dide Ninja, Dide Ninja aza na Lwanda, ye mpe akoma entraîneur. Ah, ok. Wana na club? Aleki so na maboko na ngai. Wana club no te, pasala ye? Na club na ye, asala club na ye mpe na Angola, na Luanda. Alors, comment tu t'organises avec les trois clubs, les trois clubs, non, bah, club, il y a différents pays. Pays. Angola, RDC, tu comprendre. Maintenant, Chypre, comment tu t'organises? Ben, tosala structure moko téléphonique. Donc tozalaka toujours en communication à chaque fois. Donc tosala groupe moko mpona Boxing Club Lyon International. Donc groupe wana, tozalaka toujours en communication na bango. Bango mpe soki baza na bacompétition ya kosala neti na semaine wana, ya des fois nazalaka na bango toujours au téléphone mpona koprodiguer bango ba quelques conseils. Donc yo entraîneur na poto boxe, moto bato bazokende kobunda kuna, misala makofi, yo ozoloba ba téléphone? Parce que ye akobenga nga, ye entraîneur akobenga nga: "Coach, na boxeur na nga azobunda samedi oyo, quel conseil tu peux lui prodiguer?" Kaka baconseil ye apesaka kuna, yango mpe kaka ngai na kopesa ye. Akoyebisa ye, ye kuna entraîneur na akoyebisa ye: "O wana azosola na yo, koko na yo." Donc aza entraîneur na nga, donc koko na nga azokende obunda. Donc soki tobi na fin du mois tokende Chypre, tokuta na club, tokuta club? Bi coach Sam aza kuna. Ah bon? Ouais, tokokende, y a pas de souci. Ebo na Angola? Na Angola kuna eza 4 clubs. 4? Et moto azochapeauté na Angola ezali champion d'Afrique Dijo Mampuya. Ah, ok. Bon, na Kini? Na Kin ezali Kokopeti. Et puis wana na Matete, mais na Kisenzo ezali Vasende. Ok. So récompense nini ozwa na carrière na en tant que boxeur? Nazwa récompense moko te. Ah. Ouais, wana je t'ai dit. Wana soki six club so na bino compter 3 3 bokoma dana ba 8. Financièrement, nazwa récompense moko te. Mais sportivement, nayebi que j'ai formé des boxeurs. Oyo nayebi que un jour Nzambe akosunga, il y aura même un champion du monde na kati wana. Ah, ok. Donc Ezala oyo ba boxeur na osutaka ngai, oyo ngai nasunga. Ezala ngai moko, ezala ba boxeur oyo ngai na forma te, mais ezala bakoko oyo bakoko na ngai mosusu oyo wana. Donc déjà naza na 3 produits baza déjà awa na France. Oyo déjà baza ko émerger, nayebi ke Nzambe akosala. Parmi bango eza mwana ya entraîneur aza na Angola, Dijo Mampuya, mwana na ye aza awa Obed. Ah, ok. Donc naza ko manager lisusu et puis na Lourd Vegeta oyo toza ko encadrer, j'espère que tout ira bien. Ah, ok. Ouais. Sikoyo, pourquoi yo moto ozolinga organiser jubilé ya champion Sinda et non ye moko moto azo organiser? Non, en fait, na nasalaki comité moko de suivi. Na comité de suivi wana ya coach Cuivre aza na kati. Et puis nayebi ke champion Amar Yanunga pe aza na kati. Et puis, bon, Coco, ouais, Coco pe aza na kati parce que petit Coco c'est parmi les grands boxeurs aussi congolais. Oyo azosala pe honneur ya boxe ya RDC awa na France. Yango wana na tosalaki mwa comité wana, bon, on a essayé un peu d'écrire na niveau ya ministère ya sport, na niveau ya fédération, et puis na niveau ya présidence, pour que tosala suivi ya jubilé ya légende na biso ya boxe congolaise. Donc yana nazosenga na baautorité to honoré kaka moto so akufi te. Ministre ya sport. Na ministre ya sport. Ah, ok. Donc nde ba ministre ya sport bakotaka wana ba En tout cas, baconsidérera bino te. Ba moto aza ko considérer mwa moke vieux Sinda naloba ezalaki l'ancien Kabulo. ministre, non, pas Kabulo. Kabulo te? Non, Kabulo te, nani, mwana Matete pe kaka. Ah, ok, ouais, wana ezalaki papa. Kambai. Kambai, wana ezalaki Voilà. papa Matete. Ye nde au moins en tout cas, akendaki même kotala tous les anciens boxeurs oyo basala honneur ya boxe. Akendaki même kovisiter bango, ake pe kovisiter pe vieux Sinda. Donc voilà quoi. Moto moins aconsidéraki bango ya nde ye wana. Ah, ok. Alors, FIFA efutaka yo? FIFA wana makambo ya bale te, FIFA. Ah, bino bozala nini? Sota feza, bon, Fecobox, Fédération Ah, Congolaise de Fecobox. Boxe. Oyo sikoyo ezala, talaka na yo tuma ba FIFA toka, Fecobox ezala. Fecobox, wana mpona Fédération De Congolaise boxe, de ya ba Boxe. boxe, ouais. Bafutaka yo? Ouais. Non, non. Bafutaka yo te? Bafutaka, non, non. Boxe, Bafutaka yo te to bafutaka? Bafutaka te, parce que baza na budget moko te, bafutaka ba entraîneur. Oh, bana budget te. Ouais, budget eza te. Ba entraîneur, ba boxeur kutu bazokende. Oh, Bakola azwi 100 000 ake nango États-Unis, apo azongi afungoli Non, mais boîte. Bakola azwaka 100 000 wana pa wana. Boye ezalaka combien? Ezalaki na fédération te. Ah, ezalaki ya Non, ezalaki de donnant donnant. Ah, ok. Non, ezalaki donnant donnant. Ba boxeur kutu bazokende ba championnat d'Afrique awa. Esika kolala kutu ezali te. Alors que ministère ya sport ya ntango wana ezalaki. Non, mais il y avait il y a rien. Donc, niveau de la fédération à boxe, il faut, il y en a, faut fédération, il faut qu'on change en plus. Il faut changer en gros, qu'on bata sika. Mais faut yo na changer poto, yo siko na poto, siko, ba ko changer les. Ben, tous militer pour, ah, après, tous na association ABCD, association des boxeurs congolais de la diaspora. Ah ouais. Oh, président Kabongo, azako chapeauté, tous na ba dirigeant ebele, ba ancien boxeur ebele, baza na kati association wana ba Basumbuka Lambaye baza na kati association wana, ba Hubert Kitenge baza na kati association wana, eza ba boxeur ebele, hein, ba na kati Mukadi baza na kati association wana, puis entraîneur José Ngufulu et puis Mabele Sunkalo, bango tout baza na kati association wana. Toujours, tout ça par tous les moyens que vraiment que association fédération ya boxe congolaise vraiment balamuka, balamuka quoi, parce que Eza kaka bale te mutu ekotisaka ekotisa mbongo na niveau ya RDC ou eyaka na ba honneur na RDC. Même la boxe, soki totali dernier championnat oyo toleka awa na francophonie, ben mosala nani, collègue na nga nani, entraîneur national, tala kombo ekomokima ngai, asalaki, ben vraiment c'est de la bravoure, malgré il y a une fille auto kima aza sikoyo na Belgique. Ben pourquoi? Parce que encadrement eza bien te. Naza koloba Toussaint, donc Toussaint azosimba sélection vraiment de maître en maître. C'est vraiment encouragé quoi. Donc oyo toza na baentraîneur ya bien, toza na boxeur ya bien, mais il faut soutien ezala ndenge kaka bale ezali, basoutenir mpe boxe, ben tozala na bamédaille ebele. Bato bale balekaka bino kuna, ezalaka bajeep, bamapangu. Ben justement, bato bale bazali 12, bazokende kobeta bale moko mpo bazwa titre moko, bango 12. Mais biso soki toza 12 boxer, tokoya na 12 médaille. Soki toza 10 boxer, toza na 10 médaille. Soki toza 2 boxer, toza. Napesi exemple awa, vieux Sinda bakei championnat d'Afrique na Zambie, bakei 12. Bango tout. Mais 12, 10, 11 bazalaki éliminé, mais ye atikali ye moko, médaille d'or moko, parce que médaille, mais bien sûr, parce que médaille d'or moko eleki 100 médailles d'argent, eleki 200 médailles de bronze. Oyo togardaka na Congo. Oyo togardaka na Congo ti lelo oyo, tu vois. Didier Budimbu, ministre. Donc bato lokola baoyo bazosala honneur ya boxe ya RDC, ce sont des gens à ne pas négliger quoi. Voilà, yango mpe mon équipe montante oyo, équipe nationale, il faut soutien ezala. Mais yo atoki entraîneur, tozomona bakola auti kobunda combat, tomoni makambo mpe auti kobunda konga malgré leur victoire. Donc bino, présence na bino atoki basir to balégende ya boxe, bozozala wana te. Même ata ovanda na ban boye, en tant que comité ya soutien, bozozala te. Alors pourquoi bozozwaka bainvitation te? Qu'est-ce qui se passe? Bon, invitation d'abord, faut bapesa yo invitation. Po soki moto ainvité yo, faut kende kose présenter. Soki bainvité yo te, c'est difficile po okende kose présenter. Mais est-il que bakomba esalamaki un peu hors la France, mais bakomba nyonso esalamaka na niveau ya France awa, tozalaka toujours en contact na bango. Oza mokanda ti oza na club na Chypre. Oza mpe, oza na mokanda, oza mpe na mosala ozosala. Talaka club, club eza na Chypre. Yo okokende vendredi combat, samedi, dimanche ozongi. Mais yango nazoloba, il faut ke bainvité yo mpe, faut que tu sois invité. Mais bino ozozela appel. Bon, sikoyo soki bino bokei vers bango, peut-être bino bozozala éloigné, mosusu bato bazobosana Cap Z azalaka kaka, bamisusu bazobosana par rapport à histoire. Mais soki bino mo bokomi kose manifester. Non, mais bon, c'est vrai que des fois na téléphone tosololaka, on se donne des conseils. Ah, coach, nakoboxe boye, ah, ça ça. Bon, moi, ba mot d'encouragement elekaka nango pour l'honneur du pays quoi. Voilà. Ok, alors lisolo moko boye elekaka na Matete ya papa Edi oyo abomaka motu na likofi. Alors ezalaka ndenge nini? Ezalaki entraînement to ezalaki komba ya nini oyo papa Edi abomaka motu? Explique biso na yo en tant que mwana Matete. Bon, wana ezalaki, ezalaki na même pas na cadre ya boxe, hein. Wana ezalaki, bon, biso tobenga yango ezalaki na hors boxe. Ah, ok. Ezalaki bovandi kaka na cité, bolobi bon, eyaka neti moto abeta bale, yaka na bale, tobeta, bobetaka bale na nzela. Donc ye mpe ezalaki ndenge moko. Donc ça n'a rien à voir avec la boxe. Ezalaki mpe na entraînement te, mais ezalaki kaka babengi kaka kombo mpe ya type yango, c'est qui encore, napesaki kuma kombo na ye. Mais papa Edi asalaka mpe na nko te, ezalaki prémédité. Donc ezalaki te ke asala yango volontairement mpo aboma ye. Mais ezalaki faux pas. Nde tolobaka biso na boxe, tobengaka KO, eza accident. Moto moko te akota na kati ya ring mpo akende. Eza accident, KO eza accident, ye tosala accident. Obeti mutu KO coup sec, alobi yango eza accident. Eza accident po epai ekweyeli, okanaki ekweya wana te, mais ekweyi wana mpe na place moko ya mabe, tobenga yango bapoint vitaux. Donc ekweyi na point vital, ben moto akufi. Et puis c'est vrai, bakangaki ye, akendaki prison, mais après bayaki komonaki ezalaki problème familial. Ah, ok. Ouais. Alors otala, otala carrière ya Yuri awa na France. Si, si. Alors eloko nini okoyebisa biso par rapport ya carrière ya Yuri? Bon, Yuri asala en tout cas carrière moko ya kitoko asala awa. Pour preuve, ndenge auti oloba wana boye, combat asalaka contre Cubain oyo ezalaki na Bercy, biso tozalaka wana na bachampion Koko, bagilit, tozalaki wana, toencourageaki ye avec le drapeau congolais. Mais bon, malheureusement aperdaki ceinture. Ce n'était pas chance na ye, mais Yuri azalaki parmi ba meilleurs boxeurs congolais na niveau ya Europe awa, oyo akoki koprétendre même championnat du monde. Alors bino bozalaki wana, neti yo vraiment ozalaki wana, pourquoi oprotégeaki Yuri te comme produit ya RDC? Non, mais Yuri azalaki na entraîneur na ye. Et même si azalaki na entraîneur, Aza na staff il a technique fallu na ye. koprotéger biloko ya mboka. Non, ben omoni Yuri, d'abord Yuri awuti epa grand frère na biso, toloba Veki Mpwani. Donc biso toa baleki epa Veki Mpwani. Mais wana eza raison te ya Ozomona. kotika ye bongo. Ata awuti na meilleure école, elobi te ke so moto awuti na meilleure école aza esu na besoin ya Non, éducation te. Ntango oza na meilleure école, tikala na école wana, ça sert à rien de changer, parce que mpo na nga, Yuri, il fallait atikala pa ya Kimpwani. Parce que Kimpwani aza na matière, aza un grand professeur ya boxe, akoya komene Yuri esika oyo Yuri akoya kondima même pas. Mais Yuri atiki vieux Kimpwani, akei pa ya bapaya. Bon, bapaya wana bakozwa ye na ndenge vieux Kimpwani akozwa ye te. Mopaya wana akozwa ye ndenge biso tokoki kozwa ye te. C'est ça aussi, faut que collaboration ezalaka entre biso baentraîneur Na baathlète. Na baathlète. Tu vois, il faut que mariage wana ezala. Je peux te donner un exemple. Lelo awa, neti nga na Ngola, donc mutu tu ayebi ke boxeur nyonso congolais akokɔta na Ngola, il faut aya na maboko na nga. Tu vois, parce que nga nazalaki neti premier entraîneur congolais nazalaki installé na niveau ya Angola, na bana ba 2000, na ba 1940, 1995, 96. Tu vois, bamondo Gilit, bachimbila, ba Bivens Okonji, basali succès ya kosakana te na Luanda. C'est parce que bayebi ke non, moto aza na Angola eza coach Z. Donc tokokende pa coach mosusu te. Et puis tosali mpe makambo oyo ke mokili emoni ke non, non, parce que baza koqualifier baboxeur congolais lokola baboxeur moko baya makasi te, parce que toza koentraîner mingi baboxeur ya Mbanza Congo. Loka balobaka lingala, babi ah, bayaka bacongolais, ah, ese projet là, ça soit sans fudidu, bayebi na bango eloko moko te. Mais tant tozwi mpena bana mboka, ntango baye na kati ya terrain na Luanda, mais makambo emonanaki. Tu vois, donc il faut que collaboration entre les entraîneurs na baboxeur, il faut ezala soudé pour que mosala ekende liboso. Alors na niveau ya batechnique na biso na ndenge ya Afrique, sikoyo na niveau ya boxe, ndenge nini omonaka position na biso RDC po totya na monde te na niveau ya Afrique? RDC eza likolo. Na minute oyo? Na minute oyo. To ata mpe ba bino botikaki? RDC ezalaka likolo, parce que tout championnat africain, soki RDC eza na kati te, c'est que championnat wana eza na valeur te, elengi eza te. Ya solo? Elengi eza te ka boxe congolaise. Bon, nayebi ke baégyptien ba makasi, e boxe sud africain eza so makasi. Naloba bon, batunisien mpe pas mal, camerounais susu ba makasi. Ouais, mais en tout cas RDC tozosengaka soutien kaka. Soutien soutien kaka. Vraiment ezala makasi. Alors outi komona bachampionnat ya bavictoire ya Bakole na Makabu. Alors est ce que bazopromettre biso un bon futur na niveau ya boxe? En tout cas baya na futur, ndenge nalobaki kaka. Donc nzete oyo eza na baracine ya kitoko ebotaka mbuma kitoko kaka. Mpe estime neti ba combien de combat encore? En tout cas tozovise championnat du monde unifié, WBC, IBF, WBA, tous les trois ceintures. Aza na bachance ebele azwa baceinture wana unifié. Ah ok. Alors sikoyo mpona yo moko, sikoyo ndenge oza boye, oza en na France en tant que entraîneur to en tant que professeur? Naza en tant qu'entraîneur. Ouais, entraîneur diplômé. Wana club ya bafrançais? Na club, oui, nazopesa entraînement na 91, na boxing club Corbeil-Essonnes. Ah, ok, bon, côté na biso. Côté na na côté na biso. Côté na biso, bavoyi baleki. Non, bavoyi baza te. Côté na biso, na RDC bien. Te, na ndenge ya RDC, club eza te ya baboxer. Mais naza na, soki naza na club na Matete. Ya Matete, ah, na ba, ah, na France. Ah, na France naza na Corbeil. Wana eza ya mindele. Sikoyo na bi oyo ya biso bacongolais nde tomona baclub att ya judo, tomonaka ba Mais ah, ah, club bacongolais ezalaka te. Ah, faut ozala na club ya oza na mboka France. Faut ozala na mboka, faut ozala na baboxer français. Ah, ok, donc eza obligatoire? Eza bon, eza ndenge ya mboka yango, parce que yo kozwa baboxer congolais kaka te mpo osala club moko boye na ndenge na yo moko na nsima ndako. Non, faut ezala club moko eza reconnu par la préfecture. Ah, ok. Ouais. Alors nde balobaka ke ah, boxer wana alemba na ye. Est ce que baboxer balembaka? Boxer alemba na ye? Ya misu mwa critique mo boye, ah, tayuma pampambo obeta basaki pampamba. Boxer so aza, ngai naloba yango, me mwana nga soki alobi asala boxe, nakotinda ete asala boxe, parce que nayeke boxe ya pasi. Soki ye moko aza na posa asala boxe, nakoencourage et puis nakoamener akende jusqu'au fond, parce que Wana soki eza destin na ye. Soki eza destin na ye. Boxer alemba azalaka te. Boxer tout aza makasi, mais il y a la victoire, il y a la défaite et puis il y a Il y a la mort aussi. Il y a nul. Il y a la mort aussi. Il y a la mort, accident. Ya nalobi mort, donc surtout wana eza baaccident, tu vois. Donc okanaki te, non, eza te ke ndenge na bi na kobunda lelo, nga bi bon, ndenge nake mata likolo ariki bofa na tia kao na boxe. Soki oza na esprit kaka kokende kotia kao, yebaka kao ekozwa yo. Ah, ok. Okende mpo obunda un point un trait. Alors, natif ya Matete, touti koperdre Edingwe. Alors, est ce que oza na témoignage oyo bato bayebi te, bato nano bayoki te, oyo kobetela biso mwa lisolo moke? Bon, vieux dit d'abord, aza ake d'abord boxeur avant comme catcheur. Oh. Ouais. Donc boxeur anganga ko. J'ai dit aki grand boxeur, aki un bon boxeur. Kana pancho wana azalaki na wana boxeur? Mais bien sûr. Ah, ok. Et puis azalaka boxeur kitoko. Ah. Wana biso tozalaki nano bapetits, biso tozalaki nano bapetits wana, ngai na Polidoro Nema tozalaki neti bajunior, mais wana azoboxe na boxing club Anunga. Po vieux di apeka mwana Anunga ti. Club Anunga mpe kazalaka na kati ya Anunga. Ah, ok. Biso mpe toza mpe kaka bana Anunga wana. Premier souvenir na ngai. Et puis deuxième souvenir, nga moni naza bo nazalaki mpe joueur ya vieux Edi. Joueur? Oui. Joueur Edingwe? Oui, joueur Edingwe, parce que omoni Matete, Matete, chaque quartier, pardon, chaque quartier ezalaki na club nango. Ah, ok. Sikoyo na Nunga, club ya Nunga ezalaki football club Edi. Ah, ok. FCD. Sikoyo biso mpe toya bana Nunga, donc faut tokota kaka na club ya Edi. Ah, ok. À part wana lisusu oyo tokoyeba? Bon, à part wana, nayebi ke vieux Edi asala, aya koarbitre bacombat na club oyo ya nga na Kisenso. Wana yoki Angola? Wana nga naza kaka na nini, na Matete. Ah, ok. Ouais, bon, club oyo ya nga, po club oyo ya nga ya Matete ebandaka vraiment, source nango, base nango ezalaki na Kisenso. Donc tozalaki na parcelle moko, tokomisaka yango Carrefour des jeunes de Kisenso. Donc ezalaki même bavieux Edi baza kosala bacombat wana. Ah, ok. Balutter baza kosala bacombat wana, bakarateka baza kosala bacombat wana, même bakawashi baza kouta Njili baza kosala bacombat na Carrefour des jeunes ya Kisenso. Donc moi, souvenir nazalaki nango yango wana. Ere moko mona bacombat singulier, po bacombat singulier na Matete, biso nde bato tobimisaka yango. Ah, ok. Donc boxeur abunda na judoka, boxeur abunda na karateka, boxeur abunda na lutteur et consort, et vieux Edi aza koya koarbitrer bacombat na Carrefour des jeunes. Ah, ok. Ouais. Alors yo osali combien de discipline? Nga asalaka discipline kaka moko. Kasi obi ozalaki joueur ya Bon, joueur wana bomwana ti wana, ntango oza na mwana moke. Tokonta. Bon, toloba kaka po motu nyonso tu abotama joueur. Ah, ok. Ocomprendre, motu to abotama joueur, mais ntango sikoyo obanda okola, okomi na ba 15 ans, 12 ans, 16 ans, sikoyo esprit ekoti: nasala sport nini? Ah, ok. Donc sport na ngai nasalaka bana bomwana ti nayekola kaka boxe. Bakisi Edingwe osimba te? Bakisi Edingwe? Akata okamo te? Te, te, te. Ah! Te, asimba Edingwe te. Joueur Edingwe. Esoliaka na joueur Edingwe. Te, mais série wana. Sénateur Beke. Te, série wana azalaki nano président ya club ya football FCD. Azalaki na esprit ya bakisi wana te. Ah, okay. Bon, peut-être esprit ya bakisi ekotaki ntango ekota na catch. Ah, okay. Po même na boxe te, esprit wana ya kisi ezalaki te. Po boxe d'abord kisi ekobunda likolo ya ring te. Likofi eswaka? Swaka très mal. Sikoyo yo ndenge nini omona yo design, c'est bon, on dirait obunda te. Maboko na yo nde tomonaka, totala no maboko, ta maboko pete, tala, on dirait obeta saki te, eloko moko te. Ngai nazalaki technicien, nazalaki un grand technicien. Technicien bazobeta likofi, baninga bazobeta likofi, yobi technique. Omoni, eza na batechnique mosusu. Yo oza koattaquer, ngai naosalaka défense kaka. Donc naza koesquiver, nazobloquer, nazoparer, nazosala badéplacement. Voilà, eza ba tobenga yango ba style technico tactique. Donc batechnique oyo okoki kolakisa baélève mpo même si azoboxe, mpo azala aencaisser pamba te. Il y a beaucoup de techniques na niveau ya boxe. Bon, baentraîneur, ndenge nazoloba, baentraîneur bazo comprendre. Ah, koencaisser bamakofi ebele. Koéviter koencaisser, voilà. Yango nde esalaka moto. Voilà, nakopesa exemple. So otali, so etali elonga Mohamed Ali. Wa eza ya olemba. Ondima te ke moto oyo asala boxe. Soki otali elongi même ya Sumbu Kalamai, okondima te ke a boxer, ocomprendre? So otali elingo ya Yuri. Bon, omoni Yuri, Yuri aza moto ya mvita, a moto piken piken. Yo yaka, ye mpe azoya, yo ye, ye mpe azoya. Mais soki otali ata me Mukadi, so otali elongi nde ondima te Mukadi a boxer. Non, baboxer ebele, so otali bango bo ondima te. Mais eza na boxer mosusu, soki otali, ah, moto akoki biso kotika, otali kaka, ah, oyo na face ya boxer. Baloba mpasi ya likofi eleki ya nini? Ya tonga. Mpasi ya likofi eleki ya tonga, elakisaka nini? Ah, mais parce que soki ozwi coup neti awa na menton awa, soki ozwi coup awa, paf, motu osentir neti omona neti otala, omoni croix ezalaka likolo ya église, omona neti ndeke mo likolo ya croix wana azo kokoriko kokoriko wana, ozwi daka wana oyo ozotourne. Ah, ok. Donc c'est ça va quoi boxe. Donc ozwi coup boyeba soki te, est ce que natelemi bien na bien na kwei. Ah, ok. Ouais. Merci beaucoup. Tokomi vraiment presque à suka. Merci na ndenge vraiment accordé biso temps oyo. Alors liloba no eza nini mpona peuple congolais, mpona baélève na yo, mpona bato bakolanda video oyo, et surtout message mpona ministre na biso ya sport Didier Budimbu mpona jubilé ya champion Simba? Ouais, en tout cas message na ngai ezali d'abord soutien kaka na baboxer, surtout na équipe nationale, parce que équipe nationale esala honneur ya boxe congolaise na libanda. Et puis staff technique, vraiment soutien ezala makasi et po bazosala vraiment honneur ya RDC. Et puis dede na kosenga lisusu na ministre ya sport Didier Budimbu mpona situation ya notre champion, notre légende, l'icône de la boxe congolaise, César Sinda, oyo tozolinga to honorer, parce que ce n'est pas bien to honoraka bamonument na biso ntango bakufi. Ntango baza na bomoi eza bien, bango mpe bavivre quand même honneur wana. Ndenge tozomona na libanda, tozomona bato lokola neti ba Mike Tyson, ba Holyfield, ba Evander et puis beaucoup de grands stars, soki baboxe na bango bazobunda, baza toujours kobenga bango, baza kohonorer bango. Donc nazobaka mpo na vieux Sindaka te, mais Mamba Chako aza nanu vivant. Oh, Ce sont des gens, oui, Mama Chako aza na vivant. Ah ouais. Baza bato oyo bakoki kosala honneur. Eza na baboxer mosusu baza kutu libanda ya mboka, ezala bavieux Kimpwani aza na Dunkerque, ezala bavieux Chinza baza libanda ya mboka, mais eza baboxer oyo basali honneur quand même ya RDC. Mais bato mingi babosana bango, bazomona kaka Bakole, bazomona kaka Makabu, mais il y a des vieux Chinza bazali. Eh, Bakole, parce que azwa esami akobesa po azwa esami. Bon, wana entre parenthèse, mo tokota yango eza. Ok, pesa bambote kaka, pesa babonane bato olanda. Napesi babonane na bana na ngai d'abord, na mwana na ngai cascadeur junior aza na Déjà na Paris. Déjà na Paris. Nazopesa mbote na Zefi, mwana na ngai ya mibale. Nazopesa mbote epai ya Roli Plamedi, napesa mbote epai ya Mardoché, et puis nazopesa mbote epa Don Pedro, Thérèse, Isaac, Emmanuel, et puis bakoko na ngai Dorcas. Bango nyonso batikali, babizu, bambote na ngai ebele. Ok, bambote esili. En tout cas, bambote esili. Bon, vieux Singo, pesa mbote. Vieux Singo, nasi natangi tangi ye awa. Ah, ok. Vieux Beria Baina, et puis Deten, napesa mbote na Dijo Mampuya, Didier Ninja, Kopeti, Jean-Louis Kasakasa, et puis bon, ba boxeur boza ebele, tous les lions. Bambote na bino tout partout bozali. Et puis Coach Sam, Mary yo, donc tozoya na Chypre, tosala reportage moko, esala kutu bien. Tokende, ya pas de souci. Ata Angola mpe kin. Mokanda ezali, mokanda ezali. Et puis nazopesa mbote na masa na nga Polidor Onema et puis Jean-Paul Onema. C'est ma famille. En tout cas, bambote ebele partout par bozali. Nzambe abatela bino. Donc boza ebele bino tu, nalingi bino ya to. Ok, oyo alingi asombi nzembo pa epa champion comme ça, aotangi mbala nsima. Donc voilà, merci beaucoup, ozalaki tellement ebele olanda biso. Vraiment merci à toi, sénateur Beke. Merci na Cascader parce que babi confiance wana. Donc voilà, un grand merci à toi aussi. Merci na tout le monde oyo alingaka Dembo. Bo comprendre eka voix, mais toza wana mpona bino, bino oza wana mpona biso. Bambote na apele Tafumu Gi Masamba, le directeur. Tobosani te Roki Masamba da Silva. Boza tellement ebele ya kolanda biso. Dani Pova Koda Bundes. Donc voilà, Edino Image, tobosani te. Donc boza ebele, boza ebele oyo akutana na émission oyo. Vraiment bosabonner, bopartager, parce que semaine prochaine bokozwa vraiment image ya ye moko champion du Congo, donc champion du monde na biso. Bomona na kati ya Flair Monde HD soki Nzambe akomisi biso. Donc bozala toujours connecté, bozala fidèle awa na Flair Monde HD, bozala déçu te. Tokutani bongo mpona mbala ya nsima. Merci beaucoup.